bon ce bozuli baku ya kolanda canal Congo Télévision nantela ya lokole ya Congo sango ya lokote ya ringala mbote pe matondi mingi bipai bin ce bozuli baku ya kolanda biso ta Kinshasa engumba mokonzi ekolo Congo démocratique bande kubalandi toko fungula sango ya biso pona ko yebisa bino te Kinshasa mokolo malelo ezraki penza ya ko yinda pambate ba sofele ba boya ki kosra musala mingi penza obileko biantongo eleka ki penza boni boni tolanda tongo etane ndeko na makambo tozali awa ngumba mokonzi Kinshasa na tongo ya mokolo malelo mwa tukumi balena libwa sanza ya sambo mobu moye bana ya Kinshasa ya bipai na bipai basira ki mayele na bileko biantongo penza eleko ya kobima kokende musala kokende koteka pe bongo na bongo likambo ya mpasi pe mawezala ki ete basofele baiki ngumba mokonzi Kinshasa bazwa ki mokano ya koboya musala mabango mokolo mwa lelo bana ya Kinshasa ebele batambola ki na makolo mpona kolonga bisika bazali kino kokende bisika bazali ki na bosenga ya kokende lokola kaka bilili bizali kola kisa engebe na sango ye komele biso na ngambo ya Transco ezali bongo société ya l'état eyebisa mite basofele bazwin kande ya koboya musala zambi bazali kosenga lifuta lya bango epa ya bakonzi ba bango na maloba mabango bayebisi ete bakokisi soki sanza misato bakosala ka musala kasi bakozwa ka lifuta lya bango te talantina na ntonga mokolo malelo mituka ya Transco balukaki yango na mwinde na babalabala ya ngumba mokonzi Kinshasa esuki bobele wanate mituka ya 207 ba yas ba taxi ata moko na balabala ezrakite likambo yango epesa ki mpasi penta na bana ya Kinshasa ba balinga ki kobima obile ko bia ntongo mpasi ya kaseri kolo ya mpasi na ntango bato bazali kolola mpona kozanga mituka ya kotambola bakumbi tukutuku ezraki nde likambo na esengo mpona bango zambi lokola mituka mitambola kite tukutuku nde esraki musala ya mbo ya nzanga mokolo malolo na Kinshasa kasiri kambo ya mpasi ezali te bakumbi tukutuku ezraki bonane mpona bango zambi ntalo emataki makasi mpenza na esika ya kosunga bato bakumbi tukutuku bayaki nde kobakisela bato mpasi na ngumba mokonzi ya Kinshasa na nyonso tokoliki ya tembula matari ekolo Congo Démocratique eyekambemi na mama Judith Sumi na Tuluka ekoleka na kosala manso mpona kosukisa makambo ya mpasi oyo ne ngumba mokonzi Kinshasa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana toti karasena sango yango bandeko balandisa sepi mpona koyoka basofele ya Kinshasa ndenge balobaki na lobeli ya Claude Lola Kinyamba. Boko bana ya Kinshasa ba etukutana kina bango mokolo mwalelo na ntango bana mboka bazala kina koko siya kuzami tukapo na kutambola bakanga kimi nokote. Yoka ndenge balobaki. Kobimike, maske, makasere lebi makasi. Weza mboka na biso nyoso, likambo izawa ya motu ya penza makasi, ezake. Jana loka nga wadmi tuka nzela, alolo ba host de pri. Nzela ne rezala na logique tu na azam d'ajat transporté. Tu na mta transporté, ba jat transport ba zo ba sala musala wana. Ba zali me, ba ko za ba compagnie na ba policier ba normal. Tu na okana ba ya ba sans signe na Nzela, ba troisième man, ba deuxième man pour en compte Nzela, ba ok ba mbouteillage, ni ba ko kanga. Mais zo ka moi, carburant na na pied ya gimbuta ezala ba 1400 boy. Kimbuta tchara transport, au transport 450. Mais Ngobila a du pouvoir à qui pas m'a transporté. Abeta Rakara. Rakara, les hommes m'attarent à ses romans. Parce que le chauffeur a raisonné. Alors, on a la victoire. Parce que la victoire, c'est une assaille. Ils sont déjà appelés à Osalam Soussou. 30 ou 25 minutes à combien de assaille. Mais sont déjà quand même la victoire. Pour la combat qui assaille, dans ça, plus ou moins. De 16h, nous sommes même sur 19h, 3h, nous sommes là. Sur 3h, nous aurons 500. 500 francs pour perdre ses airs à chauffeur, pour bénéficier à chauffeur. Nous sommes chauffeurs, nous vivons à Moussala ou nous faisons là-bas. Nous sommes responsables. Mais Moussala n'est pas là, tout ça soumis à la guidée. La ministre, vraiment, donc, est Mawa. Nous avons un chauffeur, avant de faire notre transport à côté de l'Inga. Parce que nous sommes à Kangikar. Nous sommes au monde à Dakar. Parce que nous sommes à Kenango. Nous avons un téléphone.
Vous avez 35 dollars dans tout pour l'aéroport. Vous avez tout. Vous avez un bureau, vous avez tout. Vous avez un bureau. Na kotina suka na yomo ko police ya katia contact o hotel mabe papa na kasi na suka.